Serrez vos ceintures. 2021, oh, chacun portera sa propre charge. Makam. Ngai poso samedi. Na barol na bande ko sala yango tinde wana obenga nga le grand chege parce que nazaki première fille. Moi si ali ya yambo ya liboso oyo bande ko sala barol ba chege. Ba betinga bambasu. Je vous dis comité 13 fois. Oh là. 13 fois. 13 fois, oui. Ba betinga ina makolo. 7 fois. Na mati awa. Na poitrine. Une fois. Awa. Mbana moko. Place au bamonde. Kou na zoe sabino pe boye. Nde na ocho sabino nde to solo la boye. Na mususu. Awa. Bato betanga kamikolo. Ngai vraiment na monde wana. Na monde na biso. Nazala rancunière te. Nasir batunde nazo bato yo surtout bazoka o bayebi nga bayebi ke poso ndenga zali wana ya zakana problème na mutu te. Makam. Ngai bataka 225 pince kota na lokolo. Ola. 225. Ou ezaki libanda. Makam. Natikali komona o ANTPC o bona na ta NTPC ta mutu moko te o papa masumu de bonda kanisa mwana azu problème de lokote. OK. O mokonzi moko boya mboka o boy rien de lokote. Même monument monument zu likambu bato wana bamona nte bamona na kaka soki akufaki olinga komona organi bazala wana présenté. Bon, dommage. Makam. Siko awa o nazo lakiso baso mondenge eza Makam. bato pe bazana ba chaîne ya YouTube bato ba produisaka bato leke TV eza wana poso samedi yeyo ba Belvique kandi baza wana poso samedi yeyo ba Exil Peshanga ba Sila Bisalu bato nyonso baza wana poso samedi yeyo bozongisi lisusu na art wana besoin na ye Makam. Donc fond na yo mbongo na yo mbongo na yo et continue oh là là nzamba ko amonye salike bana kutu ya mukeka mutotanga balobi ba classe ezo ofele ngo babi primaire mais surtout comme na ba secondaire bazo futa bana non ba bandite bazo ndako na so ngoni ba bana ndako Makam. bato oyo bazo finga bandeko na biso ba diaspora oyo bazo minimiser bango 1 euro babiloka ba 1 euro kende oyibango kende koyiba ntanso bako lapide bako boma yo pardon mingi vraiment ngai naza vraiment contre ça na sepeli nango te yabi kosunga biso makasi koleka. Serrez vos ceintures. 2021, oh, chacun portera sa propre charge. Makam. Papa, maman, mwana, yo mutozana libandi lokola mutu aviva événement ya Hiroshima. Na yeli bino solution. Solution ezali na Edith Marcus Boutieu. Edith Marcus Boutieu a yeli biso ba produit traitant scapulaire pour hommes, femmes et enfants. Pour na kokolisa basuki na biso ya muto les akaka na produit moko. Edith Marcus Boutieu azana ba produit lokola huile miracle 100% naturel. Après shampoing, pommade 100% naturel bio. Shampoing 100% naturel, eza ba produit 100% naturel. Pas de chimie nakati. Ezoteka partout dans le monde entier. Pour la livraison na biso plus 33 74 92 20 670. Edith Mpasi au zipili bandi na ngai na komi lokola leki ya Samso.
Et voilà, merci beaucoup mes fidèles à moi. Merci na baimboka au batala rabiso balinga rosepe na musalo to salaka au to pesa le meilleur de nous ya on tozana esengo makasi et rosa liboso na betando ikenya so au batala rabiso partout dans le monde. Toza vraiment ya ko sepela po soki to la muki to lali to la muki za grâce na biso teza grâce en kolo et belé to lala ki na ba on ba la muki te et belé pe ba moni mokolo lelo te belé pe ba moni on me na ba sa anesthésie na ba tonga na ba en bonne santé, à Ozobatela biso, à Zobomba biso, le corps alpha p oméga et bandeli pesoka. Merci. Nanelo itela Oaza Sima et Bilili et merci na partenaire. Je vois déjà Madame Edith Ampassi avec nos produits de chevet à Edith Marquis Beauty. Donc bientôt là, va produire un biso et autres en France. Et il y a déjà naturel, 100% naturel. Tout le monde a un problème avec Rachita Souki, a un problème avec Banzi, patati patata, va produire un bisou Souki avec notre Madame Edith Ampassi. Merci Nayo, merci la chancerie Pan Motonga, mes très sincères condoléances à la famille Lacasse. Oh, babungisi maman Adrienne, avec mon coeur maman sociale, maman moko bien, bana nyonso, mes sincères condoléances. Namoni déjà Lacasse mon solo, namoni Eric Lacasse, namoni De Castro Lacasse, Bino Nyonso, mes sincères condoléances na Bino Nyonso. Tous ensemble na Bino. Merci à toi mon amour, mon cœur. Je t'aime beaucoup. Yo ebi akati père des enfants, je t'aime beaucoup. Kande toloba kande tosola malgré et ninga na mena ebi na motemoza. Dizamboka za moko telelo, dizamboka za na moko oyo aipata aipata mokili aipata Congo aipata makasi na barola bandai ko sala na musalo abandai ko sepelisa biso na ngai na bino onanga na bino otala théâtre na baona zaki mo mukena no bango e sepelisanga a jouer kitoko pose le tozana ye to sola ko solo les alliés. Qu'est-ce qui se passe balobi o ka baza ya lelo nde baza bango na bango mais o ya kalonze batika bango mosika et on balobi ki kala to ebité le quoi tozana ye to solo la vraiment marambo Italie. Bonjour madame. Bonjour maman Tania. Santé ça va? Muke to bunda kaka. Namoni yo malgré kobela, malgré ba problème, malgré nyonso wana, mais comment na yo no santé, nzamba zo batela sel biso bien. Amen. Nzamba yebika ndenya salaka. Ata yebiko zo nyo ko zo souffrir ba malade ma belé akocha kimia place moko bo vanda kaka. Akocha kimia. Moi santé apesi nyenga ngo fele. Ah. Yebisa biso nanu un mot gentil na Congo ba télévision ba landinyo so bazotala c'est relé biso caméra na pesa un mot gentil na yo. Bon, Congo mobimba télévision vraiment na lingi bino mingi na sepeli vraiment makasi bozo sala musala ils ont mona na miso abatu bo continuer kaka na musala wana batu musuku bazo ba bi Tania zana ba question moko mais na mona nga ba question soko bi que question wana ezana on a problème té ozana innocent ko répondre kakati bon yango wana vraiment en tout cas ba fleur rebelle na ba nyoto bolandaka Congo mobimba bo continuer ko landango bo s'abonner massivement parce que les apeka keloko ya ba ndeko bino bana mboka. En tout cas vraiment merci. Merci beaucoup. To sola nanu to kota vraiment na makambo Italie. Sa femme bo tonto mona ko société. To yeba ko na muneno te, to yeba ko mukie, to yeba ko ndo jouer ba rôle vital, lo kwa monoko, mais bato ba yebi, no bato ba bunga yo. Yebisa bango sola na bango kombo. Ngai poso samedi. Na ba rôle na bandai ko sala yango tinda yo anda obenga nga le grand chege parce que nazaki première fille. Moi si ali ya yambo ya liboso oyo abandai ko sala ba rôle ba chege. Na poza ka mibali mutabimisa ki yango na ba théâtre zaki ngai poso samedi. Yebi ngai malamu. Ba ope ba yeba kite za ngai. Bon, vraiment en tout cas nazana ngai ezakaka ke nazomona na te parce que musala ezate na osala nini. Musala ezate o sala nini mais na musala ezate o sala nini tozonga na mwasi mamuke ala na ko epata biso o epata mokili bato basepela na marambo sala eloko nini sala ke poso
samedi azonga sima makasi boye, qu'est-ce qui s'est passé? Biso net on a travaillé dans le groupe, tous à la biso pour na oteka biso moko le prince du rire. Donc groupe na biso nde bazoteka jeté premièrement. Deuxièmement, tango ba makambo bino mo bobi ndenge komaki ezongisi boye sali boye ba producteur penza bazaki susute. Moi baisse avec au salama. Bon, nande peut toko joie matanga soit les grands baoba de faire le couliper à son âme avec au tika biso, to tika kananga alpha, de to aller ko bunda na moi muke après de na komi ba betinga bambasu, je vous dis comité 13 fois. Oh là, 13 fois. 13 fois beto bambasu. Oui. Ba betinga ina makolo. 7 fois. Na mati awa. Une fois, awa, bana moko, place au bamonde, ku nazo yeb sabino pe boye. Nde na ocho sabino nde to solo la boye. Na na mususu, awa. Bato betanga kamikolo. Une semaine déjà, awa. Toke no malembe 13 mbasu. Tokota mbasu après baoba tiki biso, bobando bundana et simbite. Papa ngalufa pe ya sali ya ye toza na biso kaka ensemble le prince du rire toza kaka ensemble sauf que ba o ba misusu ba longwa bazali mais ngana za na prince du rire totikala na ngalufa bon et ko sala ke moi ba ndondona ba chaîne yaki ti to ko vanda to ba nekaka net ba benga na maki to aleka tozo répéter kaka to sala kamsala ne tolo baboye ele kaka na ba chaîne moko ya Kisasa ele kaka na ngona ba chaîne moko ya Kisasa mais que producteur vraiment tozana été pour l'instant papa na papa ngalufa waza moko ya babaoba na musala oyo tomona ka mingi na banzonzingi tomona ka mingi aepataka kaka tilelo tomona ke tilelo bakotaka kotsaka ye tomona na ba chaîne ebima ya bandeko na yo o bafungola so babengi bazo respecter bazo honorer comme d'habitude mais pourquoi papa azwaka lokola yo tikala kina yete azwaka mwana na ye o epate pour ovanda boete babi yo za ngona kati ya makila pour nini azwaka ote asangisa ona baninga na yo asangisa yo na baninga bosa dere bino nyoso elongo okota na baninga po bosala musalo ensemble. Bon na kolo bandeni olobi bien ye bazo benga ye ti bon soki babengi za ba chaîne ya bana na ye moko sepete fona sana na papa abengi ya sali bon ngai soki babengi ngai te na okenga moko te utavanda boye tena moni mbalo ma poso pa ya abengi ngai invitation na oboya te na koyabo babengi ngai te na okendenge ni eloko nini ezosala ke na talent nyonso yo oza nango na makambo nyonso na kojouer nyonso mposo tozongisa nsima totali yo ojoue epata eloko nini ezosala ke babenga yo te eloko nini yo moko omitika omizonga nsima yo moko olingaka kosangana baninga te yo moko olingaka coalition wana te yango ezosala ke baninga bazala na yo te bazala approche na yo te qu'est-ce qui se passe dino te eza bongo te so babengi ngai amoni musala biso tosalaka eza musala moko ya kosangana kaka po akoza na idée busangani mais tant babengi ngai te nayebi te bon ngai vraiment na monde wana na monde na biso nazalaka rancunière te nasir bato nde nazoba bato nyonso to bazoyoka oyo bayebi nga bayebi ke poso ndenge azali wana yazaka na problème na mutu te bien nasolala mutu nyonso bon tant mosusu baza selon bapiese ndenge bazokomela bamoni ke te oyo kinganya ya bon so mpe babosana nga na mutu na bango na oyeba ndeni babile panier circule encore nzambe apesi bango grâce bango bapanier eza nano epa na bango na maboko na bango lobilobi mpe ekokoma epa moto mosusu po biso mpe tobandaki nango parce que biso monde biso tozalaki yango ya kojouer ezalaki monde android te biso bateki biso na bakassete ya minene
Tu es dans le monde Android, YouTube ezalaki te. Ah ça. Mais si ko bango ba évoluer. Ba comme na ba YouTube, boye, belé na kati bon. Tant bango baza na moment wana, ba moli ke tende ko na biso pas vendre, tika to benga payer, azaka ta moi 100 francs, ta moi 1 franc, afuta randa kwa bato azape na bana ba bengi ngai te na usani. Te. Na ko forcer bango pété na makasi, bo benga ngai kaka bo benga ngai te. Ko sunga moto. To ko benga moto uta na motema. Ah lelo fona benga ma poso, na benga poso na moya. Donc c'est ça. Voilà, bandeko ya théâtre, bandeko balingaka monde art, éléments za awa, éléments zo vanda, éléments zo salate, na ebité bino bato bozana ba chaîne, to ebité soki bokomo sala ka kilelo. Que yem tazo briller fona benda e boye ba ke toile musala e bele pe bazo sala musala on bazo sala vraiment malamu te mais ba o bazo na talent botika ba on te ba vanda kana ndako bo benga bo sangana nde bo benga papa ngalufa nde bo benga ba mama wana nyoso ya kala poso paza moto asali musala sekisi bato aningisa mokilio na le prince du rire bo sunga e bo benga e Azana bino coalition wana et ça l'a vraiment bien. Mais que le message est vraiment passé, très bien passé. Mais tous on a moqué dans les campos et biso. Poso au salaire les sociétés au Vanda. Au Vanda na pas benga ka ote pa baninga na pas ba collègue na yo. Mais qu'est-ce qui se passe? Mutumoko aux 13 mbasu. Pour la première fois, on a vu 13 mbasu. Qu'est-ce qui se passe avec toi au Vanda Ranandaku, na moni si au Vanda situation na yo est vraiment bien té. Qu'est-ce qui se passe na 13 mbasu? Ba beta ko kaba mbasu. Ozana likambo moko ya moto. Ozana problème ya famille, ozana problème ya baninga, ozana problème moko oyo moko yebi personnellement, yango ezo nyoko la nzoto na odino un peu. Bon, merci. Nakolo bani ebi na mokili ata yo tanya nyongo zaboye mudu musuna bosola na ete bo pesa na mbote te kanenga mona kwa vana bato moi so na linga kete na sepelaka na ete osala epe lokote donde biso tozo vivre ngane na vandi bona na munene nzamba pesi ngana zaki mukeyo za munene na ebi zo mona na munene nzamba pesi ngai muso azomona kinaza na mbongo mais or na nganye lokote motema mabe kaka richesse ya Congo te motema mabe ofano kaka bobia il faut peut-être étoile na ebi pété pour ça total na ranking ko ça la micro baladeur na bani bande ko nga ba artiste tuni bango a pour ça na poema mutute osozwa na pour ça nanuté yekutu amona na kana yete bosiko mambas bango nzambe kaka muta yebi yemo muta yebi ke intel ndem na kinganyo ba osala boye ponga soki na mwana nzambe soki na luki na yeba nde ba onyokolanga tamso etindanga na mabe pona souffrir trop moto azo nyokolanga ezande ye nga peka na moyi kaka na luka peka akufa kamba na moko osomona yango no mona donc na vanda aka na sambela aka nzambe chaque chose a son temps na sambela aka nzambe soki ezana maboko o ya famille soki ezana maboko o ya nata ba camarade te o ba collègue musala o ba voisin po ba voisin pe ba koma kokota to ebité nzambe ka muto ayebi osomona to pesa na maboko nzambe ka po na pointe ya suka ndeko na ko sala accident makasi osala accident ya makasi osakana te nyoso ka muto moko kaka osala accident ko teni nasala ki yawa batonga ngai bataka 225 pince côté na lokolo ola 225 beaucoup ezaki libanda ela mon dieu ozomona nde yango nde penya moto ekotisi ngai evantisi ngai so ndako ezalaki nini na moto na kati ya taxi bon moto atutaki ezalaki moto ya moto taxi qu'est-ce qui s'est passé 225 épingles ola nzoto malili na banda otambola moto ya moto alongwe na makadam ayi koramase nga na se na uta likolo na kiti na se babeto ezalaki wana babarre de fer nde pasolaki ngai mon dieu ovanda na ndako combien de temps na pasi wana 2 ans 2 ans oui 2 ans toi qui 2 ans 2 ans est-ce que ba collègue na yo bandeko na yo papa na yo ya musala baya ko assister comme il faut oui côté bandeko na ngai ya musala
En tout cas, ma base de cœur avec nga batika ngaité papa na ngai ngalfa batika ki ngaité donc e bandaki de ce qui s'itende na télémité. Pour nous voir qui c'est chaque jour là bande comme sou ya poto ba o ba yo kaka ba ndape ko sunga ngai baninga o go boye o go mama Marie-Hélène Lota yepe asangisa ki bana na ye batsaka moi un franc ba yaka kotala ngai wana vraiment na ko maman Marie-Hélène na ba fondation ba association na mona kaka fondation to kanisa de bayaka babadai ko yaka bayaka bango à part wana natikali komona o ANTPC o bona mona na ta NTPC ta mutu moko te o papa masumu de Brenda kanisa mwana azu problème de l'autre côté OK o mokonzi moko boya mboka o boy rien de l'autre côté même monument akwe monument zuli kambu bato wana bamona nte bamona na kaka soki akufaki olinga bomona organisation bana balingaki bazala wana présenter bon dommage na risque ya liwa abikisio a épargner patali bana kolela ya bana oza bana non combien bana 4 na combien de papa moko papa moko mais pour so kotala yo boye histoire na yo et puis si déjà bato ba otala biso pasi et puis si lelisi mitema ya bato toyebi kelelo lokola Android ya lokola internet et comment mingi bato bakoma ko survivre mingi na bato bazali banda ya mboka na musalo tozo sala na bato batala biso musoso pour ça ça musalo bien to kanisa ata na moins 10 francs to kanisa ata na moins 20 francs mo ko yebisa bato nyonso lokola ba belle vie lokola ba sila lokola ba exil peshanga lokola ba Omar Kabongo lokola bango nyonso bazaka na ba chaîne na YouTube pour YouTube nde ba biza kilelo eza makambo lokola ovandi boye nzamba sali yo gas di kolezongi normal osoki bisa bande ko na onini o fixer na caméra bon bande ko nanga na ko loba ke nazali nga poso naza musala o eza vocation nzamba pesanga eza la makila o motema ne tout ça ma vite mbalo na travailler na mama poso mbalo na sana ya poso mbalo na sana poso nazali nazana na ko yete ya musala ti comme ngolo comme kaka chaîne bo ba tout penza e comme neti na moi c'est moké neti biso to le kaka tozo le kaka na télévision zo suka localement mais bino nzamba pesi bino grâce bravo d'abete bino maboko c'est à féliciter vous en la chaîne na bino ce que monique non ambalonga pena travailler na poso je suis là so benga na ndeko na bino moi sinon oya na koya na usala to na ngana sa bino ka poso mama bana 4 mobali moko papa ya bana azali ozo vivre na comment po na koti wana na moni situation comme tu vis na aroza na wana nzoto tu peux pas vivre comme ça mais tu vis comme ça papa ya bana za wapi ozo vana na bana ndenge nini bon baba eza ba longue histoire na beta mouvement te boza privé donc na ko beta te mais au moins que na zanga mo na vandanga na bana donc il faut que na bien kota ngo za longue histoire za privé vanda kaka yo na bana 4 kamuze bele na 4 donc on les a privé moi na loba na bimisa nyonso exacte bo comprendre nga mais bato ya diaspora pe bakomi ko banga pe ko sunga bino surtout bino bato bo salaka monde art monde théâtre bakomo loba ke boza ba ingra lelo bakoko sunga boy lobi ko bofingi bango lelo bako tindela bino biloko boy lobo bengi ngo biloko ba 1 euro lobo bengi ngo biloko ba 2 euros pasi wana bakomo sala ba na mitema bakomo na ko banga ko sunga bino mais loko yo na difficulté yo na ba problème yo na besoin les sungi tu peux dire quoi nakolo bandeni bato yo bazo finga bandeko na biso ba diaspora o bazo minimiser bango 1 euro ba bloka ba 1 euro 1 euro kendo yibango kendo ko yibango ba ko lapide ba ko bomayo na pona no makambu penza e komela bango te pona bazona ba problème na vie hein o biso ba poso penza to zwina ba vibo po kaka maboko eza makila te maboko eza pembe po soki maboko eza kina makila ke na kotanga pe na boma na sala batu mabe meta mususu nazali boso la écran ya Congo mobimba na oloba te neti na kufa kala na Congo mobimba nga ozwa kaka na cercueil e filmer ngai mais tangu naza hein
moto asungi yo ata moto apesaki yo mai ya pamba azwi mai atieli na verre apesi yo omeli faut senga merci po bacour biso tokutani nango na vie baaccident biso tokutani nango na vie so bandeko na biso wana te po awa kongo toana mitema mabe tosungana nanu te po siko soki bokandi kofinga tokofivre nde tokosuka nini yaona esiki nokaka makambo nani ekomeli bino te soki ekomeli bino otala pene eloka kolia boza nango me apo otya na monoko ozokoka te nde oloba te donc eza kaka mpasi nga na kosenga kaka na koloba vraiment en tout cas bolimbisi pardon mingi vraiment ngai naza vraiment contre ça nasepeli nango te yabi kosunga biso makasi koleka so toza bairreconnaissante eza mabe tofo tozala reconnaissant to bosungaka biso vraiment bosungaka bino vraiment na 13 mbasu wana nazonga moke po esalinga nzoto malili obi nango oza suna mbasu mosusu awa ande navandi boye omoninga te tokuta elo na nzela sina oti hôpital siko mbasu mosusu awa pota oza na pota awa bazotraite ono ndenge nini poza moto nzoto minene nzoto eza na mafuta bagrese ebele ozwaki deja bambasu na makolo ozwi mbasu awa ozwi mbasu na libele ozwi mbasu na motema donc bambasu ebele sikoyo lelo ekomi so na panzi dis-moi ozosala ndenge nini po balobi douleur ya mbasu eleki douleur ya makambo ebele oui eleki même moto apelisi mbabola donc po kaka nga poso na mwasi makasi na vraiment makasi esprit nanga eza makasi osakana te nzambe azobatela kaka nzambe ana contrôle nakendaka église so nauti église pasteur na ngai apôtre Jean Ngala napesi mbote ebele soki asaleli nga prière esili babondeli bakisi nakei na hôpital nazwi traitement nazongi ndako ozovivre kaka boye naovivre nanga kaka boye siko situation na yo actuelle eza ndenge nini tozomona yo kaka boye maintenant motema na yo ozolela tozomona yo kaka boye mais na kati na yo oza na kimia te situation eza na ndenge nini poso samedi situation na nga na poema ndako mana poema ndako kama oui sika ya kovanda sika kovanda wana côté tokoti ofutelaka nafutela $100 par mois $100 par mois bon marché millier naka na poema ndako moni esika soki ata olala no nzala ozana esika otya motu to so esika otya motu eza te eza pasi naka na poema actuel nanoka na problème ya ndako ape na bon marché bamai na bacourant na bango likolo donc naovivre kaka bongo nazosala eloko te avant à part bathéâtre na bandaki nazalaki mwasi ya mombongo natika me mbongo nyonso tuna fond ekendeki na maladi ya accident donc fond na yo mbongo na yo mombongo na yo ekoti nyonso olala nzamba okamoni esaliki bana kutu ya mokeka moto otanga balobi baklasse eza ofele yango babi primaire po yaza na primaire mais so tokomi na basecondaire bazofuta bana nao babandi te baza na ndako na sokondi bango bana na ndako donc bana nyonso baza na ndako kaka moko nde lokwa aza na primaire ye nde azokende kelasi betiki solokele mwasi ya motema monene nayebi ke olanda émission oyo yebisa Christelle basi ya mitema minene nayebi ke boyokaka mawa na likambo oyo ekomelaka bandeko Grâce Moïla, je te salue aussi Madame Edith Ampasi moto akosunga ye yo moto akoede yo parce que aza na possibilité te aza na pasi boyoka mawa bato bokotala émission oyo botala niveau ya 225 épingle na likolo ya moninga mwasi botala pasi yo moninga mwasi 13 mbasu akosouffrir akolela asala nzonzingi te ye vraiment na kati ya banzonzingi azalaki ni mise à part ye na kati ya banzonzingi vraiment okota vraiment te oza vraiment du domaine te na makambo yango mais na kati yo te place wana na 13 mbasu wana natikala koleka na émission moko te na 13 mbasu natikala koleka na émission moko te ke nde mpela bapote ezalaki ezongenga na makolo boye misuni ezokweya na bengi boyamisuni ekoma matina kokwea oui bien sûr ya oyo nyonso oyo omwa te omwa cicatrice oyo nyonso mbasu oyo nauti ntango nasali accident après na bandi na lokolo na ziki na lokolo kuna sikoyo awa oyo nazolakisa oyo omwa ndenge eza nabenga motu te
na leka na chaîne moko te mais pour nani obenga te bandeko ne bazali bandeko na kota ndako 2 ans mais il fallait obenga bandeko non soki tu peux condamner il fallait aux autres contact obenga bango oyo kata réaction na bango ça m'a ok na pas si je souffre olingo kata bandeko ne so balinga baloba nini sur yo vandi yo moko isolé d'autre part le kola yepo lingi kozana na baninga te poso ke likambu baninga babenga ndeko poto okara déjà famille ya arbre comment déjà bomoko bozara bomoko déjà soki likambu to mona rande ba yaka kosunga yo le kola mi benda nzoto bo banani ba koyeba problème na yo yebisa biso te moni eloko yango na koma komona ngo obike ngana zwimba su de fait le kolia za envie tant que bandinga oh là là aza envie iye kutundi azoya kotika nga bapisi wamba sa 40e wana ya liboso na 2e na 3e po bazali kobeta te ke no babeti na zele kauki babeti te bazobeta mbasu likolo ya mbasu loso babeti kota pota bamoi na résister babeti lisusu ebanda kokauka te baza koenchaîner nga ka bongo donc ekutani ke nakota na nga ndako ya nganga te nasala na nga mutu mabe te naza na nga na makila na maboko te maboko na nga eza propre eza pembe ntamoi nzambe azokonyeka kobatela nga alors mutu yango azosala yango efa luka tika na ye mpo azotouche neka poso ya pamba molimo na nga osimba ngo te zomona nzambe ana contrôle nyonso akanza te ndenge azosala nga mabe osanga mabe nzambe azobetele maboko mais mokolo ezali akofuta yango ti en génération ti na 4e génération na ye ngasala na nga mutu mabe te na ngai boye kaka nakei nasambeli nzambe na nga nazongi na vandi mais tant yozo likosala nga mabe po gagner nini po zwa nini tant mosuku yozo vivre pe mie koleka nga oh là ça fait trop mal na makambo boy mais pour ngai na lingaki lokola osani ndeko oza moto ya art soki likambo lelo boye baninga no baza bato ya art o pe lelo soko bengi bango boye solution pe koki omonana so po luki bango boye solution lokola oza na problème yo oza na pasi kolinga te kaka bato baya vers yo soko contacter soko bengi ozala esengo mingi po bato baotala bamama ebele badérange nga tana kende ozwa pose kende kozwa samedi kende kosolola na ye kende kotala ye bamoni pasi na yo baoki kolela na yo yo pe force lango soko za na pasi oluki bandeko na yo baza bandeko na yo baser na yo otalisi bango likambo bakozanga te kosunga yo bakozanga te problème eza te ntango mosu eza ndenge omoni nakoba ndeni biso touti na école tozwi formation ya makasi ya école ya ngalfar na lokuli ya koyeba théâtre ya kosala script zolanda ntango mosusu baide na bango me ngai nakangama na role moko te nakoma polyvalent na joua barole tout o mama o boye nyonso nasalaka mpo nasi nakoli nasali 23 ans de carrière nakoli ti ke ntango mosusu script na ye to pièce na ye ndenge azokoma ye mokabi te ndenge nakomi oyo natia intel nayebi ke mokolo bakosepelaka non sikoyo mbala oyo tokoma totia role oyo mpo so ajoue nazali si eza mosala na ngai nakoboya ndenge nini mosala yango eza na makile na veine na ngai ezotambola est-ce que okoki jouer c'est biso ata mokie tomona vraiment que talent na yo wana ezali encore te ezali so apesi ezali na koka te biso ba mouvement non so na veine na douleur douleur on a likolo te na libumu côté mbaso ezali na douleur mais boye bakaka ke naza penza bon soki babengi yo baproducteur lokola baproducteur bazala lisusu vraiment te mais producteur moko lokola bayalfa bokola sepeli ke akoma filme na ye ozala wana na bapasi boye na badouleur ojouer ndenge nini na ojouer nzambe mdenya asala na ojouer wana ezali vi na nga mobimba mosalaka yango wana osala apart ata oyo babi oyo nakoke na bureau naosala mosala nakomi secrétaire oyo nakomi nani oyo ata nazoteka naosala mombongo naosalaka théâtre naotika ngo te passion na yo naotika ngo te. Merci beaucoup pour ce samedi. Tout comme nous avons vers la fin émission, mais koyoka histoire na yo et puis si bato bazota na biso pasi et les lycée ba maman oyo bazaka na mitema ya kosunga moto kosunga yeyo moto kokanisa yeyo nzambe pe botala ke bana bazotanga te botala esika azali azana problème ya loyer ana problème ya garantie
azovanda na condition moko esengi te avanda asa na besoin lisungi na bino bino soki bosungi ata ye apesi merci te mais nzambe ya lolo o akanisaka bana bazanga baboti o akanisaka bato bazolela akokanisa bino nayebi ke bato bosungisi mpo bolingaka na yembela bino bato basengeni bani te ya koyamba emona yo ozoyebisa bato nyonso balandi yo nini o balingaka yo o batindi nga encore na ya koluka ozoyebisa bango nini nakokoloba ke soki ya baproducteur baproductrice bazali nga nasalaka mosala olelo kokabela nga 20 okabeli nga 10 okabeli nga iboye ntango mosusu nakofuta nafuti mwa moko nafuti ndako mais soki ke mosala na ngai eza na makila naosala mosala na ngai nazozwa 1 franc chaque fin du mois nazozwa esunga nga ndako ekosunga ngai mai ya bato na courant ekosunga bana donc c'est ça lelo na naso moka yango donc bosunga ngai poso artiste na bino na sepelisaka bino eza kuna mosusu mona benga bia poso biso vraiment ezalaki na mosusu bastress soki eleki vraiment na motu boye natie kaka tete na ndika kotala obo na bandi oseka mwa bastress ezosila ezosala biso mwa babie moko boye siko poso wana po sepelisa bino susu moral ntango moral eza bien te makambo nyonso eza malamu te oyo ndekola bino ya mwasi naza na nga wana soki bopesa o mosala nasala na kosala po bamoyoke na nasunga nga asuwa bamoyoke te ndeko na nga garanti na ye esili napesa ye azwa to natala place na ovanda ki na change ata esika nalongwa wana eosalanga bien eosunga ke no napesa ye asala commerce na osala commerce mpe fin du mois na nafuta ndako nga moko sata théâtre ekoma na retard ya ndako na futi mpo nazoteka nanesaka bandeko na ngai yango wana merci numéro ya telefone mosusu moto akozala na besoin abenga yo mbala moko azwa yo asunga yo mosusu koleka mpa na ngai te eleka mbala moko vers yo moko opesa bango numéro na yo ya telefone merci numéro na ngai eza mpe na whatsapp ezali plus 243 99 58 999 11 na suka donc ezali plus 243 99 58 999 11 na suka nde numéro na nga poso yango wana osilisi makambo nyonso ya koloba merci maloba esilaka te mo quelques personnes batali yo bazali bazalaka ebele boka bango baebele bon ndeko na ngai bambote ebele na bato bazomona ata mosusu omona ovandi boye te poso lelo tosombeli ata mwa loso alia bavie na ngai madizo zenga mambu na ndeko na ngai mosusu yoka famille yoka bambote ebele napesi mbote na ngai bon grand frère adriche motomètre beba zibeba nayebi ke yaza awa na kine napesi mbote na ngai na bafane na ngai nyonso balinganga mingi bon bafane nango balinganga mingi bambote ebele Julie yoka mère double bambote ebele beba zibeba disha motomètre bambote madizo zenga mambo Goldi Miel Mvuba Shila Bisadi pire petit nanga moko ya motema mabengaka ye Kofi Olomide ya koma gumba Kofi Olomide ami bengaka muzangila bambote ebele napesi mbote na ngai na famille Bikenge, Erika Bikenge, Princesse Bikenge, Merveille Mvuba, Ambote Bele, na Kadi Mvuba, Ambote Bele, na pesi sumbote na ngai na Bofonde, Venanga Bofonde, na Germain Bofonde, Ambote Bele. On devrait bien à moi si. Vraiment, je suis de cœur avec vous. Ce qui vraiment bon la kisinga ko péché et au sala bien ma casse. Merci. Merci beaucoup pour ce samedi. Comme une souka émission à Mokolo Walelo. Nebi ke bato batali biso bazaya ko sepela bato pe balingara art et puis si bango liso sumayele et la kisi ke arizawa azana besoin te bokabela ke kaka bolukelo moko bolakise kaka kolona
so bolakisi kolona moko bandolo nazo buka eza mabete bato pe bazana ba chaîne ya YouTube bato ba produisaka bato leke TV eza wana poso samedi yeyo ba Belvique kandi baza wana poso samedi yeyo ba Exil Peshanga ba Sila Bisalu bato nyonso baza wana poso samedi yeyo bozongisi lisusu na art to na besoin na ye na art ya mboka na biso po esepelisa biso na ba passion na ba souffrance to robela te bikonze ya mboka ba mama basungaka bato to yebi déjà bango bolakisa bolingo na bino pa poso yeyo bosunga ye kosala bien. Merci na bino spotali biso boza branché boza ki scotché ou bolondaki biso ne bandeli titre comme na suka bo like émission bo commenter émission ba diaspora bato nyonso batalaka biso o balingaka biso tolingi bino mingi. On se retrouve avec vous à la prochaine émission. Allez, bye bye.